Bonjour, tout le monde, bonsoir la famille, j'espère que tout va bien. La famille n'a pas subi nos bambotes. Bambotes, nous avons des bandes nions partout dans le monde entier. Bandes qui ont fait une vidéo, il y a ma cambo Alexandre. Moninga soki eyeli yote, okoyeba kilona yangote. Baninga nzoke swaka boye. Baninga nzoke swaka boye. Bandeko tosala analizi ya makambu ya Alexandre. Nga mama mupepe lukoki na ebisa kibino biso ba oyo. To yebi pasi oyo mama na Alexandre azolekisa. Yango bo moni. Soki na vandi liboso ya kamera na ngai to telefone na nga munoko na nga ezo banga likambo nini na loba likambo nini na loba te pona boyi lobi na zoki sa motema ya mama Roseline kombo ya mama ne donc yeah, kombo yango donc na boyi yango bozomona Nazo yaka kasoki to zui odio moko boye to landi témoignage ndeko moko boye to yepe to lobi bande konanga tozo sale émission na biso ya mukuse mamu pepeliko ki nazana tante me na disposer tananga poto sala kaka émission oyo poto édifier mama moko boye ndeko moko boye na ye moko mama na biso oyo azole kana parcours oyo bandeko Parkour oyo mama na biso azo passe nango. Fole kakaka na nzela oyo. Ndoko yeba pasi mama oyo azo mona. Soki nanu oleka na nzela oyo te. Mwayo yeba makambu oyo mama oyo azo mona. Ezati. Ozo mona. Mama na Alexandra bandeko nangana. Ezo yebisa bino. Mama na Alexandra asengi biso mbongo te. Asengi biso te ke oto yokele mawa. Me biso moko na kibo moto na biso conscience. Esa la bandeko. Mama oyo tozo baka na ekulusu. Eza na batwe bele baza na bango na imanizme te. Ofongoli live. Otiepe linye ouverte. Otieba commentaire ouverte. Batu bazo benga na live na yo. Bazo finga. Ndeko mwasi. Oyaza na pasi bandeko. Nalinga kina beta lisolo. Lisolo moko. Eza lisolo eleka deja kala. Metangu makambo eyaka. Mutu nyoso arrive yaka conscience. Pona likambo oyeyi. Bandeko nanga. Tolo bananu boy. Kombye de batu bazwa makama awa na poto. Batu ba rejes, ba telema boyete. Ba reaksyo ya batu ezala boyete. Naibise ki bino, eloko nini esali ke peple. Peple afriken, ba mindele, batu nyoso, ba telema. Eza kri. Kri ya mama na Alexandra bandeko, ekeko tumbu la susu. Mitema ya ba fami ebele. Oyo ba stia maboko na mutu, lelo oyo ba fami wana, ba bandeli susuma ya misu likolo, ya kri oyo mama na Alexandra Beitaki. Bandeko ba Afrika tozo yeba teto lingi nini bandeko? Mama wana asala sorti mediatiki, ayeko luka mwana. Ayeko luka mwana, ba mama tondo basali ba life, ayeko konfirme ke Alexandra akufa. Bandeko, mama wana na yebite, soki bino bozo mwona ngoke mama wana abungi, awuta kilunda abungi si diama. Tala, mama wana abungi si mutu, eza mordom, abungi si diama te. Po diama, okokiko bungi sa diama, lobi pe soki oza susu na chance. Oke lunda, oke ko timo, oke ko somba susu diama, mususu teo timo li diama, olokoti diama. Me oyo tozo mwona awa bandeko. Eza mama abungi si mwana oya yeka ka moko. Ya 21 na Alexandre. Bandeko, toko mi ko jije ndeko mwasi.
Azo lela na manzaka, azo lela na basili, azo sala boy. Et donc, tozwe bate eloko ni bolingi bandeko nanga. Bandeko, bolingi nini na mwasi oyo. Bolingi mwana mwasi oyo asede, polobi lobi eko make azwi problem, boko mako pesa raison ke, omonite, ayeba ki problem a mwana na ye, omonite ndenge retour esali ye, bomonite, po biso ba kongole na kobalo wa makambo, toza la makasi. Kote kuna pendeza la matière na biso. Mama wa sale ki sorti médiatique ya koluka mwana. Mwana ba yeko confirmé ke Alexandre akufi. Mama wana asale ki soki 3 jours azo mona na te. Baba ndiko finga ye na réseaux sociaux. Na bandeko na ye moko. Babimi na réseaux sociaux. Ba yeko teka mabe ya ndeko na bango. Pon nandega kufeli mwana. Mama wana ake Canada, tango wakomi na Canada, na sini ya respect. E sengela ki abima, asala sorti susu, po ayako pesa batu merci, oyo basunga ki. Apesi mukonja mboka na biso, na premier dame ba merci, po ba ede ye. E apesi ba matondo mbote te, e nini apesi bango merci te, bande konangai. Mama Rosemine, na minito bino bozo mwona kaka ke, bozo mwona ye kaka mutu boy. Mekati na ye, aza yeti. So ki penda biso ba Kongole penda tozala ki ba peple moko penda ya malamu. Fale to soutenir mwana mwasi yo. Aza na posa mbongo na biso te? Aza na posa te ke so ki toke ndeko rendre visite kuna na Canada sika zole la Alexandra. Mama oyo posa na ye kake ze, eh? Ba mama, to bate la lo lemo. Lobi ezana ba surprise e bele. Nzambe, aza nzambe ya mawa. Lobi mwana mwasi opeto ko mwana yepe na puseti ta mususu ya bana sis. Nzamba rekompase ye. Bien sir bana wana bako koma lukola Alexandre mbala moko te. Me, nzambe azala kakana ba pla moko merveye po na biso. Bandeko totika ko finga ndeko na biso nazo tiela bino audio bomona pasi nini ezana mitema ya batu bandeko bomoni liwe ya Alexandre mutu nyoso aleka na etape oyo mama Rosemine azoleka mama nyoso azolela nga nazo kokate nazo zala soika na moni mama bandiko lela. Nazo loba loba na komiko lela nzambe. Priya nangaka keza nzambe apesa mamoyo makasi. Pona na maloba na biso. Eza insuffisant. Pona minite yo maloba nyoso toko loba na mwana mwasi oyo. Ezo leka loko la mupepe. Ndenga zwa wana ako lia biente, ako mela biente, ako lala biente, ako sokola biente. Nyoso ya ye. Eza biente na minite yo. Na minute mama Rosemine kati na ye azo komi poser ba question. Bandeko. To bate la lolemo. Lobi to yebite nzambe ba surprise ni nazo bombe la biso. To bate la lolemo to zala kana sentiment te ke tika na kende ko tumba mboka po batu baya ko tondanela yo. Oui, bien bon. To ko ya ko tondanela yo. Ata Kongo mobimba toye kokota na life na yo. Toye ko soutenir yo mutozolo ba maloba malamu. Mais est-ce que ozo blessé ba toute problème inde zawane. Bandeko. Problème ezake tango bozo fongola tozo fongola ba life nanga moko na kati. Est-ce que malobo tozolo ba? Ezo blessé to ezo tonga. Bandeko na ngai. Mwana mwasi yo azande kona biso Kongolese ki neige ki pleure. Quelque soit ya province o ya zali. Memo buto ayebisa biso e Kongole nyonso. O ezalo wuti na ba Kongo kuna na suka wuti ba yombe. Oke na Mbujimayi. Oza na mboka na yo. O wuti na Manyanga. Oke na Bandundu. Oza na mboka na yo. Oko kiko wuta na Kimpangu. Na Kimpangu kuna oke okay, na nani wapi na mboka nini ingape
Oke kuna na est ya Congo, ozana mboka na yo. Bandeko, la vie, vie ezana ba surprise ebele. Tome kana ko tchandenge mama biso azolela. C'est triste la famille, c'est triste. Lobi na leli na lembita na moni video ya mamon. Na leli. Na zotela ndeko mwasi. Fala ya ko voya na ye ko tambola. A tambola na mwana na ye. Metela makambo ko kutana na ye. Zambi Mawa Bande ko si triste Mwana mwasa zana pasi kati na ye Na plafo za Fala ya kukuta mwana na ye Ashiriri ye Lisu na ye moko kaka Azala na ye don akanga ye na nzoto Fala kuta ata na hospitali Ape sa mwana ne maloba ya espoir. Aloba ke mama je vais lutter dans la prière pour toi. Na ye kokuta mwana na morgue bande ko. Est-ce que tozo comprendre? Pas si ni neza na moto mama moyo. Passe ni les gens à moquer ma maman bande konanga. Hein? Passe les gens à moquer ma maman toye biango. Maman zana passe bande ko. Pardon. Je vous demande pardon à tout le monde qui était enjurié cette dame. S'il vous plaît. Vous pouvez arrêter, s'il vous plaît, la famille. Vous pouvez arrêter, cette femme elle souffre. Moi, je suis souffrir, bandeko. Botika makamba ko finga. Botika bandeko. Ah. De mon amour. Maman, je suis ma boye. Yo ko fungula lefo bandeko finga ba congolais. Bozandenge nini. Ba Congolais to zandenge dini. Oui. La chambre de mon bébé. La chambre de mon bébé. Fallait qu'on kakota na chambre mwana na ye, akuta mwana na ye en vie. Na ye kokuta mwana ne na mort. La chambre de mon bébé. Ouais, franchement, quelle est l'habitude de faire de 8 heures. Mawa. Nde komosa zo souffrir la famille, bo arrêter, bo tika makamba ko finga, bo tika makamba ko critiquer. Na minute mwana mwasa zo mériter ma finga na binoti. Alexia de mama, voilà comment mon enfant est mis en Dieu. Voilà comment mon enfant est mis en Dieu sur les murs de sa chambre. Azana passe mwana mwasa, voilà, na ye zo lela. Voilà. Bandeko. Bandeko. Voilà. Tozo bénéficier ni tango tozo ko injurie mwana mwasi. Tango kozo finga ye. Tango kozo loba mabepo na ye. Bato mususu bate musika na zomona bana mibali. Mwana mobali ozo ya. Hein? Mobali ndeko no oyo mwana mwasi azalo kola ndeko na bino ya mwasi bana mibali hein ba yaya banoko ba papa bana un bon tonton obongami oyepe na life obandiko lo ba mabepo na ndeko no ya mwasi papa okozwa nini
tango mwana mwasi oyo azolela boye bino na mitema na bino bozozwa nini benefisi na bino eza nini pona ni kongole tozasuna compassion te tozoko kasuko lela na baninga te bibelo bito lela na ba obazo lela to sepela na ba obazo sala fete bandeko bandeko na ngai kongole tozalaki boye te nini po zalaka na France ozalaka na Allemagne ozalaka na Belgique ozalaka na Canada nde ozana monopole po ya kofinga ndeko oya kufeli mwana bandeko nanga bato musubo zoloba yango mwana ngwa za speciali oui aza speciali aza ki aza etre ime aza speciali soki pana yo Alexandre aza specialité mais pona biso ba mama aza speciali yo mwana mobali fondo bake mwana aza specialité po yo yebi pasa ko mema 2009 mwate makambo ya mwana normalement bana mibali fallait pas boloba fallait boloba na binote po bino boyebi na bino pasa ko mema 2009 te boyana na kofinga bozoya na kochola bozoya koloba mabe pona ndeko na bino mwasi oya bungisi mwana bandeko ezana bato ebele tochana audio ya mama moko mama oyo na yoka ki mawa na life na leli mama oye pa uta ko bungisa mwana ne ya 20 ans mwana 2 mètres et quelques 2 mètres passé Boebi na miniti yo kombye de mabota bazama boko na mutu. Kombye de fami batye maboko na mutu. Tala bandeko soki boyeba ki pasi mama kozimina zo yoka. Boko fongola ba kamera te bofinga. Po ezape c'est normal bo finga po ezala batu musu banda botama akoli abali aboti nanu amona place bazwa problème ite na fami donc bango koko oya banda fami na bango azali koko lola bazali donc bango nde bazana génération de génération bazali mais mutu nyoso oya kufela po fongo la caméra oya ko finga mwana mwasi yo fozala noka motema mabe po soki okufela mwana te tamu soso okufela papa tamu soso okufela mama tamu soso okufela yaya tamu soso okufela leki tamu soso okufela oncle nyonso ezakaka ezo konte na liwa to batela minoko na biso tangu tozo fungula ba kamera bandeko mwana mwasa azo merite mafinga te oyo nyonso tozo sala mwana mwasa azo merite ngote bandeko to chana no audio ya mama o to yoka oze mutamam o pesi libelo zo tala ndega zo bandolia mala liboso na vie a comme peut tata mbimba ya 20 à 2,2 m ba tandelo seke moko mpinga boye bolanda audio o bien ya wale zo ki na mabele mama tondo nazala susu mutu te na longwa na nga mutu o nazalaka na komo singa nzambe na biseigneur bakisela nga 60 ans na tongo mobe na sala plus de 60 ans na koma vieille na lekana bandeko bo yoki mitema batu ndenge zolela bo yoki mitema ya batu ndenge zolela mama o ya bungisi mwana ya mukolo ya 20 ans lelo yo liwa ya Alexandra mama oyo mama nyonso oyo azana cicatrice na motema na ye. Donc ezalo ko la pota mutu azalaki na pota e bandiko cicatrice ale mutu mususu soye a tiango su gilette. Tala tangu na yoka ki mama ona life na vanda ki na ndaku nanga na chama boko na mutu na bandiko lela. Tala bandeko to batela lolemo To batela penza lolemo tan ezama be. Tomi mona teke boza ba ganki. Tango yaka ko finga batu na ba life na yoko. Mi mona ganki tendeko. Bibe lobina biso ke l'homme aza maître ya souffle de vie na yeti. Mutu moko te aza maître ya souffle de vie na yeti. Eza la ba ministre, ba président, ba prince, ba princesse. Bande kon angayi. Tolanda odia mama oyo. Bongo na bakisa mouki. Elikana.
C'est lourd à porter, maman Tondo. Au moins, il y a Zaliwana. Et là, il y a Zolia, il y a la Pondo, il y a Moussouni. Il y a un goût. Bon, yoki. Il y a un goût. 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 Au père de moi, il y a vu au coco souhaiter on a montré. Maman Tondo, à l'objet, moi, si je suis en train de vidéo, je suis en train de filmer. Mais bango ba moni mama Rosemine na pembe ni boye. Nde kona biso mwa sa nuni. Donc il passe koti deja katina ye. Passe zue sika. Mama Tondo lobi ke mama Rosemine a nuni. A komi na ba rid. Donc pona ye e komi sec. Bandeko mwa mwa sa zana passe. Bandeko oyo bozala kana viya bien. Mwana mwaso azo souffrir bandeko dangayi. Mwana mwaso azo souffrir. Ndeko mwaso azo souffrir bandeko. O bino bozo sale, mama Rosemine azo meritango tena miniti oyu. Mama Rosemine azo merite te lo baneke mama. To buka mabolongo nzamba pesa yo kimia. Po mutu mwa kote na sena moya kokiko tombo la musapike nga mutu nakopesa mwa seo kimia azate. Apar wanzambe. Mutu mwa kote po eloko mwa kote ba kokiko pesa mwa na mwa seo yo. Oi kokokana na Alexandra. Ezate. Ba kokiko lobake ba zwi Kongo nyoso diama nyoso wa Kongo ba pesi mama Rosemine. Me eko remplace Alexandra te luvunu. Ndeko na biso mwasi na minito azo merite mafinga te bandeko. Ndeko na biso mwasi na minito yoyo. Soki tozala ki pende peple moko ya kimia. Fale biso nyo soto se jenwe. Olingo bima okenda ta musala bonde la ta ini miniti pona ndeko mwasi. Nzamba pesa ye kimia. Ozana musala. Lelo na misala, intercede pona mama Rosemine, nzamba ko futa yo mama. Tangu yo zoko intercede na mwana mwasi oyo. Tangu supe ezape na papa moko boye, mama moko boye, nzamba keko chaye ba sensasyo ke, ah bonde la pona mama entele, bonde la pona mama, papa entele, me soki toza, tozo ko kako soutenir mwana mwasi ote. Siko biso toze la kaka batuba soutenir biso na nini bandeko. Bandeko nanga. Mokili tozo mwona ngo lelo, tozo mwona mokili. Tozo mwona dire mokili, oye simba mina maboko na biso. Mokili simba mina maboko na biso te bandeko. Mokili simba mina maboko wa nzambe. Nzambe mutu aza metre ya mokili oyu. Yango to kontrole ba registre, ba faso detre na biso. Kontrole tamboli na yo. Kontrole emone li na yo, kontrole lobe li na yo, kontrole nyoso zo sala yaya. Mokile lelo, nakale zala ki osali makambu. Loba soki bo sala ki na papye, ndenge zala kake, le parole s'envole, les écrits restent. Me lelo oyo, naba parole, naba effet, ezotika la na video. 20 ans plus tard, tant mususu lelo tango zo sala makambo yo, yo zana bana na bandako ya ba 5 ans, ya ba 6 ans, ya ba 7 ans, ya ba 8 ans. 20 ans plus tard, bana no ba kokisa ba 25 ans, ba kokisa ba 30 ans, ba kokisa ba 18 ans, bana ba komina, bana ba kokisa ba 28 ans, ba kokisa ba 22 ans. 20 ans plus tard, na zo pesa bino exemple. Mwana oyo ya yo alinga bala. Yo za mwana ngana za mwana ya madendo oyo. Mama nango yebiete mama. Moi je suis la fille de mama dendo. C'est que avant ma mère elle travaille à YouTube. Qu'est-ce que ta maman était à faire dans YouTube? Ma maman elle était fait les vidéos, de parler des vies des autres.
Maman na yowan. Maman na wana oya banda ko finga bat na YouTube. Ah moi je sais pas maman. Je ne sais pas ce que ma mère est en train de faire à YouTube, je ne sais pas. Maman a yebisika mwana papa. Ndo mwana kukuediko. Kukuediko ndio mwana ngudiani. Atuka finga nga muna ma video. Wana olobina mwana. Olobina mwana nona kikongo kiko bala mwana yotepo mama na ye afinga kabatu na rezo sosyo. Mwana na yo, lelo yozo finga na YouTube. Me, 20 ans plus tard, mwana na yotango soa ko rate li bala, pona nini? Yo mamo bandaye kiko finga batu na YouTube, yo tato bandaye kiko finga batu na YouTube. Mwana na zangi li bala, nani ya pedre? Bandeko. Bisengo ya mokili kutikala, Zambe mota batela ka moto, Zambe mota yesa ka moto monene, na mitungi sate, Nzambe, bisengo mokile kotika la bandeko, zwa 1 million d'abonnés, zwa 10 million d'abonnés, zwa 100 million d'abonnés, ata biso nyoso ba kongole toye ko s'abonner na chaîne na yo. Meye baka, mukolo wana, oko bosa na biso ba abonnés, obosa ni, okeyi. C'est simple. Fongoli téléphone na yo contribuye pour na pesa implice de meilleur de toi. Na yo kaka soni nga yi na batwa lolenge ya bongwa. Na yo kaka soni na place na bino. Nga so na moni pe mwana mwasa azo finga. Mwana mobali azo finga. Na koma kabilobela na yo kaka soni. Siko na zo tela ta mususu. Mama oya mema yo nef mwana libumu, mama ya batu, tamo soa zalaka bien edike. O tu na pe, mwana ma Therese. Ma Therese oto bandako sambe na ye na paroisa ya, na paroisa na nani? Na kini, mwana na yeko. Bo mwana ngo poto mute komise ye boya, koma ko finga batu boye. Me mama, azalaka en bon mama, en bon papa. Lelo yo, referansa tiki na mokili, mama tiki referansa mabe, mwana na koma kofinga batu na rezo sosyo. Bomona ebembe bofingi, bomona mabe bofingi, bomona malamu bofingi, bomona batu babala ni bofingi, bomona mutakufi bofingi. Donki, bozo yeba na pozisyo te bandeko. To kontine mwa video oyo, to kata. Mungu tena mokili ya se, ata woyina mutu. Nzamba bénir ba parents, nzamba batela ba famille. Bokanga message. Nzamba protéger bino. Et puis bo bozana bana, kolaksa bana bino ke bolinga bango, ke bozali wana po na bana na bino. Mama zolela. Confiance na mutu te. Mama zolela. Na mutu même mutu famille na yo mwana no za mwana na yo. Ozomona. Mwana no za mwana na yo. Il faut que ça la très très prudent parce que to imité ma ba tout te. Et puis il faut que oume la kaka na prière. Comment on a prié pour ma comportement mon souci que il y a peine à moi na pour toi qui me la cana en zila en zambi maman Alexandra faut qu'on continue qu'on s'embête la peau naïe maman finga et bazali mais tant que bazo prié pour naïe à mon acquis belé baza qu'on soutenir n'a personnellement la zoko kako maman tous en dernier mot comme maman gapina au cocati bande qu'on a kati audio oyo po maman a biso tanga bande qui koloba maman zala qui na banami balé. Moko ya mobali ya kufi, atikala na mwana moko ya mwasi. Mwana ya mwasi tango ayoka ki mama na ya bandeki koloba, po tango azoloba mama azolela bandeko. Tela mama nyoso oya zana bonzambe kati na ye, na miniti yo batu bazolela bandeko. Bandeko batu bazolela, bozoko komona teke, tobi mana rezo soso to bandako lila me, na kulis, mitema ya ba en bon para, ezolela. Bandeko nangai. Bandeko. Vi. Vi eza pasi. Vi obozo mona. Vi eza pasi bandeko. Vi eza pasi. Awa toche odio ome. Eza na se.
Ezolo bana se makasi bande konangai. Eloko na yela ki bino. Totika ko finga mamoyo. Totika to pesa ye kimia. To chérir ye. To berce ye. To prier pour na mama oyo aza na pasi bandeko. Mona nga kaka ya suka na lingaki na ye bisabino hein. Mama Rosmina bungisi diamate. Abungisi valiza mbongo te. Me abungisi mwana na ye. Donc toza la batu bandeko. Toza la batu penza oyo toko lobake. Ah, te. Mama oyo, eh. To bonde la makasi pona mama oyo. To bonde la makasi pona mama oyo. Nzambe apesa ye makasi. Soki toko koka ko sala eloko oyo. Eko zala bien. Me soki tozo finga kaka. Batu ebele toko rate mapambo li likolo ma finga. Vraiment merci la famille. Biso toko yaka kako sensibilize po. Noe petango abanda ki koto. Nzambe tango apesa ki noe. Message ke noe. Tonga bato. Tonga masu. Bato hein. Tonga bato. Po mbula delije ko beta. Noe ayebisa ki kuto atami bali abana na ebalo bie. Bo ya. To tonga masuwa. Po nzamba yebisinga mbule ko beta. Me batu bandimaka nowete. Me mukolo mbule beta ka mbula ya makasi beti. Batu bakomi ko kende ko bete la nowe porte bato. Nowe, s'il vous plaît fongola. Nowe kanisa ke tozala kina yo elongo. To bandaki ko lia na yo. To mela na yo. Nowe to tambola na yo. Nowe lobi. Oye za susu ten ki kamaradite. Bandeko. To batir fwa na biso na misala. To sala misala malamu po lobi. Misala malamu e ganga liboso nzambe. Koluka kozala sibla mutute ale la kana kulisi na kombo na yo. Koluka kozala sibla ya fami mokote ke fami osoki bakabwa na po na ye. Kozala sibla tendeko. Vraiment. Ngai mamu pepe lukoki na suki awa. Toko kutana na analyse prochain. Ndenge nzamba kopesa biso mayele toko ya. Toko sala susu analyse. Wana nzamba lola apambo la bino. Ngana bino tokutani ala prochaine occasion. Ya video o toko sala. Life to video normal. Toko kutana. Nzamba lola bate la bino. Nzamba lola batela mama Rosmine. Mupepe mokote mbonge mokote koki kotele maliboswa mama oyu. Nzambo yo pesa ya Alexandra. Zala nzambo ko simba ndeko mwasi na maboko. Pesa ye makasi. Oyo mutamokila ko pesa yeti. Fula ye maloba ya bomo na matoi na ye. Oyo biso batoto koki ko pesa yeti. Biso batoto koki ko pesa ye courage. Eza insuffisant. Mesoki nzambo pesi mwana na yo courage. Ako koka ko sirmonte na mupepe oyu. Ataba pasi. Mesoki nkolo yo simbie na loboko. Ako sirmonte na pasi oyu. Totiki mama Rosmine na maboko na yo. Nabutu na moyi kolo zwa son ya mama oyu. Esika zo lala. Esika bazo kende ba demarche. Nyoso bazo sala pona mwana. Nzambe. Zala liboso simape tout entour. Akompanye bango, ekipi nyoso bazo tambola, nzambe zala na centre na bango, tambola na bango elongo, ndengo tambola kina bana Israel, na butu na moi, bana Israel ba tchake like pana yoke, tozo tambola na nzambe ya Moïse, kineji ki pler toko kota kana, nzambe zala nzambe ya mama Rosmine, bate lai, lukumwe ko zonge pa ina yo Seigneur, na kombo na Yesu, amen.